Nde toyokaki moto akangisaki yo, Ferre Gola, à propos ya ndenge ofingaki ye mokuse. Nde toyokaki ke ozalaki arrêté à propos mambo Ferre Gola. Est ce que eza solo? Naza ya makambo na yebango te. Moi, j'ai parlé de mokuse Shaba, ye nde nazali na affaire en fait. Orépondre nga te na question. Yango nazokoma mpona Biso toyokaki. Nalobi nayebi makambo wana te. Ferre Gola moto akangisaki yo mpo ofingaka ye. Kasi nayebi yango. Ese eza ya solo? Eza ya lokuta, mpo nayebi yango te. Nga kuna devant Eza Ferre Gola te? Te, devant la justice, moto ayaki kose présenter, c'était fan moko boye ya mokuse Shaba. Te, ye otoli papa déjà, makambo tolongoli ya kota bamusicien. Musicien? Tolongoli déjà kota bamusicien déjà. Ere oyo aza kota bamusicien te, déjà papa totie mopanzi, totangaka bamusicien oyo bazosala. Yo olingaka kobunda na sele oyo? Tobunda pourquoi? Ye aza ndeti ngai naza pwa moko na sele oyo te, tobundela nini? Ye azosala makambo na ye. Ere osele Tolanda. Ateka mapapa. Kozala monene eza kozala makasi te. Atekani mapapa nde na kini. Nga mpe naleki na sali de na expliquer par rapport po yalobi ke bino bato boya na Kinshasa, boya mikolo mosusu te, boyaka mpe poto te, bokosuka kaka na Kinshasa. Yango na ngai nameka mpe koéclaircir ye. Poto eza suka mokili te, eza finalité te. Wana bato bazala na Kinshasa awa bien, bavivaka bien, bazalaka bien na Kinshasa ke motu aza na poto. Po le preuve ane, Karine ti aza na poto wana, atikala kozala l'aise te, mais eza na Kinshasa abanda kotambola na ye malgré baranda, akotaka mpe babisika mosusu, akoti mpe na kimia, mais na poto kuna akoka kokota te. Donc voilà, poto eza nango esuka mokili te. Oke okokretiele baningo bana na Kinshasa, mais meke mpe kozongisa mwana mai par rapport a makambo wana. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque bingolokaka. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Cher internaute, bonsoir. Bonjour, Maya Nasobola, na mwana mboka Benji Benzema, elle est grossito de la presse congolaise. YouTube oyo tobaki eza na bakolo nango, parce que toza nano boye makasi na mboka oyo, jamais aja esila. Merci à Peggy Bokele pour le prise de vue, merci à Merveille Mapuya, moto asalaka kote ya bamontage wana mpo omona milili ya bien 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 bien. Merci beaucoup ya Code Mondial ya Willy Mouchel, notre vieux v yo moko oyebi moko tokoloba te. Merci beaucoup. Lelo oyo Kisasi ebebaki, Kisasi ebunganaki. Nazalaki baappel depuis na une heure, bato bazobenga nga, nazobanga kutu. Namonaka komanda Ingila abengi nga na boli mama Mura ye, mutu nanga te banini. Mura de la presse azalaki ndenge omonaki bakangaki ye, aza na plateau na nga, asi abimi déjà. Tokoyeba nani akangisaki ye, ezalaki buzz to ezali yango basolo to nini, parce que abomeli mpe te. Mais tokoyeba sikoyo na plateau na nga lelo avec Peggy Bokele. Je nanga déjà Mura de la presse aza invité na nga na poko ya lelo. Mura de la presse, boni? Ouais, kitoko. Bonsoir, bonjour na nyonso bolanda biso. Donc on est là. Babi bakangaka étoile te. Mura, eza buzz te mpe obeti biso réplique te. Oyo eza 12 te ta mosusu. Bon, so eza Obeti no prise no kaka mpo tokomi mpe na fin du mois, bato batindelo bala rebele. Nga nde nazwa bambongo kuya basemaine fin du mois kuno eboyi te. Nga nazwaka bongo keluka mbongo nde. Nazwaolinga banika susu. Te, ntango mosusu te, mpo nazwaka nde eza boye. Lelo mpe code ekotaki, lobi mpe kokota. Donc nazwaka zwaka na nga bongo bese yango nasolai na bamagistrat na baprocureur, tosangani tosala bese. En fait, ezalaki na expliquer biso. En fait, ezalaki ka nde nalobaka aussi longtemps que, bon, bref. Ezalaki fan moko ya mokuse, Shaba, abengaki nga, tosololaka na ye bien, fan kanda ezalaka. Eloko ebomisi eza mokuse Shaba, ozobaki meloba nde longo lisusu. Te, mokuse Shaba aza, naloba yango à chaque fois na bémission, naloba yango, eza musicien mwa bino asere bapepe kale mwa bamikuse wana. Donc, minimum- Donc na aire oyo atoki ofundanga sikoyo, donc faut nga namona nde mokuse wana. Me moko na kato te, nga nayokaki bato balobi ebele nde toyokaki, pareti toyokaki ke ozalaki moto akangisaki yo, eza nde toyokaki moto akangisaki yo Ferre Gola à propos ya ndenge ofingaki ye mokuse. Nde toyokaki ke ozalaki arrêté à propos ya mambo Ferre Gola. Est ce que eza solo? Naza na makambo wana, nayebi yango te. Moi, j'ai parlé de mokuse Shaba, ye nde nazali na affaire en fait. Orépondre nga te na question. Yango nazokoma mpona Biso toyokaki. Nalobi ke nayebi makambo wana te. Ferre Gola moto akangisaki yo mpo ofingaka ye. Kasi nayebi yango. Est ce que eza ya solo? Eza ya lokuta, mpo nayebi yango te. Nga kuna devant Eza Ferre Gola te? Te, devant la justice, moto ayaki kose présenter, c'était fan moko boye ya mokuse Shaba. Yoka makambo nazoloba, makambo ya Ferre réunion, nayebi yango te. En fait, mokuse Shaba oyo nalobaka chaque fois na internet, bato bayebi mokuse Shaba nazolobela, fani na ye alandaka nga, tobandaki mpo kosolola na ye, tozalaka bon terme. Azalaka na Poto, aza na Kini likolo, aza na Kini kandi ezalaka benganga tokuta. Bon, ngai nayebi ye te ke azalaka fan na mokuse Shaba, nzoka nde azalaka fan na ye. Nde ngai nalobelaka makambo mokuse Shaba etu etu ye, mpo na ye esalaka ye bien te, mpo nayebi c'est un vieux. Abenganga, asali ba ONG na ye, alobaki fai na ye osali promotion nde ezalaka kaka par rapport ya internet oyo moyebi biso vitesse. Lokola mpe namonaki oyo ezalaki projet moko bien, tosolaka na ye bien, aza vieux moko bien, nayebi kuna makambo ya musique te. Nake okutana na ye nde ezalaka pele, abengi petit na ye, yaka mpona makambo ya promotion OMG. Nde tosololaki, nakóma boye pour première fois tomona na ye, tosololaka na batelefone. Nakóma boye, ekomi makambo basoda, simba sala simba. Oh, problème nini? O afingaka mokuse Shaba, afingaka mokuse Shaba ya moko. Naseki na ngai. Bon, loka mpe nayeba mpe likambo te, nakoti kaka na mutuka nde ezalaka kaka nakoyeba likambo kuna babimisa nga video nafingaka mokuse Shaba. Non, en fait, en fait, eloko nini esalaki okota rapidement na mutuka kokende so ezali bato mabe kasi? En fait, nga nazalaka na problème moko. Nga so bayokanga nga, nalingaka kosala vraiment mwa bamenace te. Par rapport à loi, ekendaka mpe infraction. Ngo so oza na raison na yo, faut kenda na raison noti na suka. Kosala bamenace te ke papier eza wapi. Déjà nyonso wana osala, bakonta yango na papier. Asalaki baboye nyonso ezalaka vraiment compte na papier. Nakotaki vraiment na kima parce que nayebi ke naa na infraction te. Donc to bayebisinga eza basoldat grande instance, toke mpe tokomi wana. Lokola ezalaki butu déjà ba 18 heures, moyen osala eloko moko ezalaki te mpo babureau to ezali okangama. Balobi basaisir nga lobi na ntongo ba 8 heures, bakointerpeller biso. Nalali mpe wana. Lobi na 8 heures, plaignant ye, problème eza nini? Abimisi bavideo, tala, afingaka artiste musicien moko nazalaka fan na ye etu etu, ezosala bien te, eza artiste ya mboka na biso, afingaka ye. Afingaka ye artiste nini? Bimiselanga video. Abimisi video boyo, yango afingaka mokuse Shaba na bato noko banda osambisa biso, baseki mokuse Shaba ngo nde nani? Ye moko ayebi moto oyo ataki kombo ngai. Oh, papa, biso nyonso eza mpenza clair nde toza boye. Botala video nde naolobake, nafinga, naolobela mokuse Shaba. Ese nde tofandi awa, bino boyebi musicien nakoma mokuse Shaba na mboka na biso oyo asala succès oyo toyebi te? Kabi bon, lokola boyebi te, seki makambo olobaki eza ya solo te, mpo ngai so bobiki nafingaka artiste songolo, il faut bobimisela preuve ya artiste nafingaka ke natangaki nkombo na ye. Akomobetabeta monoko wana, ngabi nono. Lokola mpe nazalaki, nazala na vie na ngai moko boye, ayebisanga ye ya butu ya moi, ngai na partenaire no fantôme, ye kutu alingaka na batanga komoni te. Na ntongo déjà, na butu, ntango amona publication bakangi ngai, na ntongo déjà sa alansaki baavocat na ye, bayaki. Donc ozomona ke makambo ekomi oke likolo. Bakangaki yo na aire nini? Mandat ezalaki, mandat ezalaki te, bazwaki yo kaka bongo sans papier. Ali komoki dako ke infraction na ngambo na bango. Bimisa preuve tangible ke afingaki artiste ozotanga nkombo, preuve eza te. Abandi kosamba o te na batitre bakomaka boye boye. Wana na osamba, en fait ezali avocat na ye moto osamba to? Ye plaignant wana azalaki mena ye moko asambi, baavocat na ye bazalaki mise en part. Ye moko mpenza azosamba, azobimisa bapreuve na batelefone. Ah, tala titre yango. Ngabi oh, titre nde tosalaka baémission boye, biso moto totiaka titre te. Biso tokosala émission, totindi émission, ekoti, bato bamontaka bango mo bayebi makambo nini basalaka, batiaka batitre na bango mpo etalaka. Ngai nasali juste émission na ngambo ya musique oyo azoloba wana, na ngambo ya musicien oyo azoloba wana. Tokobimisa mpe bavideo ya bato bazalaka na leader wana, bavideo na bango basala, komona ke osala video no atangi ni koma mutu, mais ntango bakoposte yango na YouTube, YouTube ezalaka na biso, baposte ke o afingi mutu songolo, o afingi Koffi Olomide. Mais so okoti na maloba eza na kati wana, oyoka jamais ke atangi komba Koffi. Ye mpe abimisela nga preuve oyo nga natangi nkombo ya leader oyo azoloba, parce nga nayebi ke naofinga Mokuse Shaka. Déjà preuve ezalaki te, ekomi makambo te, boboma moto nde ezalaka. Bino moyebi la police, bapolisi na biso, makambo yango nde ezalaka. Bayebi ke internet to eza esika batiaka biso te, boboma moto ekomi komi. Ah, nde oyo omona ke tension ese temporise. Ntango balobi boboma moto, bavandisaki bino na moment oyo yo oza na raison na yo, akangisi yo na moment oyo oyebi likambo te. Réaction na ye ezalaki nini? Déjà réaction na ye ezalaki, talaka, aza moto awa te, aza moto apoto. Donc baya kosaisir yo na Kinshasa eza déjà bien te. Akomaki déjà kosentir, mpo nazali na baavocat makasi, manda déjà koloba mpo infraction ezokende déjà ngambo na bango. Bokangi na motu 1 sans papier et de 2 infraction bokangeli eza te, bolalisi ye place wana, ekomaki déjà mabe na ngambo na bango, ezobaluka déjà mabe. Atali kaka te, yo oza petit na ngai, nakotia mpe na esika mpasi, nazali juste na besoin na éduquer yo, na corriger, oke kofingaka bato boye te. Nga bino vie kokende yango bongo te, parce que oza na preuve teke na finga leader bongo songolo. Donc voilà, tellement mpe yo oyebi makambo ya musique nde etambolaka. En fait, si je comprends bien, motu moko alingi aluka buzz na ye, asala auti poto, motu edoki ana likambo asala te. En fait, abi bon, ça va, so nakanisa Mura na créer buzz. Voilà. Franchement, sikoyo nde eza boye, yo mondeni opesa ye buzz. Nga nabunda na leader na ye, babi leader nazolela mani miso. Ozonga wapi? Ndenge omoneli mpo oyo alingaki babamba ye, banike dans G carré, siko nde omoneli awa motu moko akofuta mpe laro, so olingi buzz, akotia mpe laro onika ye, azwi mwa buzz. Ye azwa na buzz sikoyo te, mpo asolaka na okuta mbongo akopesanga combien, kopesanga ye buzz. Donc ere oyo totia ye na oka te, so aluka buzz na nsima na nga, tokundi buzz wana. Donc voilà, tokundi wana. Ere oyo azwa buzz te, nga na otouche nde baleader. Leader ne azotangisa mai miso, ozwanga wapi? Naoka lisolo moko place moko boye, e yo ozotouche leader wana, otangisa mai miso, ozweli wapi? Mokuse Shaba te, oyo abinda na bapepe kale. Yo koza moto baproblème, dokolosa azalaka kuna mikili kuna na mboka. Kasi ayaki ti, omoni te ayaki. Oh, ye nde toloba Mokuse Shaba. Omoni naoloba bambongo wana baobimisa kokangisa bato boye, bango mwa mwana baka mwasi bakozwa en charge te. Taka mwana na azwi diplôme na mbongo ne moko. Bambongo wana nyonso so bosangisi bino na bino mpe bafan na ye moko leader, bambongo bakobimisa kokangisa bato na bino mpe bafan na ye, bokosalangisa ngo mpe bomemeli mwana na ye zwa. Moko azela nano, omoni likambo oyo elekeli yo, yo toloba yo moko na monoko na olobi eza fan moko alinga asala buzz na ye, nde adiembeli soi-disant Ferre Gola. Toloba mpona bongo. Yo moto otangi nkombo Ferre, na ye makambo Ferre te. Te, nga alobi. Olobi par rapport à ndenge batiaki na bapage, efani wana adiembeli na ye. Azwa na ye makambo sikoyo, rien à voir na makambo ya Ferre Gola. Bongo yo okoma oloba makambo ya Mokuse Shaba, ça veut dire quoi? Po Mokuse Shaba wana, keba, faut tuna Ken Piana, eloko esalaka akota kasho ezali Mokuse Shaba. Te, wana eza makambo na bango, eza bacarrière na makambo na bango. Soki Ken akotaki kasho, ye mwa ye bapropos nini alobaka na makambo na bango. Nga Mokuse Shaba eye koerenie sikoyo na internet. Bakene bafinga bemoko batilapia, ngai na ye koloba Mokuse Shaba. Donc voilà, soki Ken akangama, eza na bakombo ye akangamela. Ngai na olobela Mokuse Shaba oyo ke ata lelo mpena soki na ngai na la police okopesanga video, ngai na ofinga yo, mpo ngai nayebi na ofinga. Donc voilà, naolobela Mokuse Shaba. Bambongo wana nyonso bobebisa, yebisa bafani na yo wana, mwana oyo osundoka, bosangisa mbongo wana, bokepesa mwana na yo. Tinda ata na Afrique du Sud, nalobaka mpe mata 4 saison ya Afrique du Sud, tinda ye kuna, ezala bien. Mpo namoni na makoki ya poto, okoki otinda ye te, mpo mo incapable otangisa. Tinda ye akende ata Afrique du Sud, apema mopepa hiver. Mwana nani? Te, nayebaka mwa mwana, nayo kaka abota mwana mwa mwasi asundola, nayo kaka bo nayebi koma mwana te na ntango. Moi qui est derrière moi, yebisanga nayeba. Na bavie na ngai ebele, nazala na badouble, basengela puissance, bavie oyo balali te mpo na nga. Tala, moto aotinda banimero ya bavocal ba 3 heures. Ya Myriam Wete, azolala te, baya Miriam Wete na bapartenaire mosusu ba bafantôme bamonanaka te. Ezaka kuna bosali ndeni, bobakangi yo epai procureur nani, zela baobenga pa kaka bongo, bazobenga. Donc voilà. Mais biso mpe toyoki na barumeur ke monoko ozotia boye, Fally moto abimisi yo yango, obimi boye. Ah, Fally Ipupa, Fally Ipupa makambo napundela mpe Fally. En fait, Fally abimisi ngai te mpo eza makambo ya mike. Fally ayaka na baintervention, makambo minene. Mwa baintervention ya bureau ezalaki, bavie Jino balukaki bayeba problème ezalaki nini. To bayoki eza nao makambo ya mike ya Fally moto akangisi, tozape yango. Fally ayaka kokota makambo ya boye te, bayebi ke ngai na kogérer yango. Fally ayaka mpenza ntango tokota leader moto atie mpenza. Okoma trop sûr fort, hein? Eh, naza trop sûr, trop trop sûr même. Eh, na internet oyo, ere oyo faut ozalaka sûr te. So ozala bato na oyo basoutenaka oyo, bato na bien oyo balalaka te mpona, faut ozalaka vraiment sûr. Mais bato ya poto mpe vraiment, franchement, soki malili ebeti yo fort, oyo kozwa moi. Zwa na kaka moi. Aluka makambo. Zwa na kaka moi. Ye moko leader nene topesi makambo ya bien te, ye soki aluka makambo na place ya leader ne ere ozwa te, ozwa te. Ah, vraiment nayebi te mpena. Ozwa te. So olingi okobaluka na mabele kuna na Belgique, baluki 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 boye, ozwi drapeau UDPS, otandi boye, baluki baluki baluki, bafilme, okozwa base. Ozwa yango te ere oyo. Ere oyo. Toefface yo mpe toefface, nayebisi ye mpe moi nti tokabwani boye na efface, otala na bloquer oyo. Donc tosilani kaka boye, yebaki ozala no na succès te mpo na opia yo te na internet mpo oyokana te, kobanga te, ata foto noko totika omona te. Donc bato mpe bakoyeba teke yo moto osali makambo oyo, otikali no kaka boye. Bato poto mpe bazozo bazalaka. Talaka moto aluka kokóma mécène, me ayebi siko kosola na bajournaliste te. Ayaka pa journaliste, obwakanga soki komi na heure asolo, okangi tshombo. Siko alingaka kombo ekende, me asololaka bien te. Siko bajournaliste bayeba déjà ye, bafina ye. Siko alukaka kombo elamuka, bayebaka ye moto asalaki likambo wana. Heure oyo kozwa te. Soki osali nga boye, nga nde ka leader, nga nde ka leader. Mura, sikoyo ndenge opesi makambo te, ata abengi yo pembeni, atia mwa moke, Mura na besoin nazonga mpena na actualité. Te, wana akeluka bato mosusu. Bamatika songo bazali, bakopesa mpe bango. Bafredi Akimi, bamatika songo baza, bafredi Akimi. Nalobi déjà, bamatika songo baza, bafredi Akimi mpe bakosala bamakambo wana. Nga ero par rapport à kombo likolo, donc jamais. Mura, cachot oyo ozalaki wana, toyebi te ya yo mpe, tomoni video te, parce que ya Koffi Olomide ezalaki cachot oyo so okoti, obimi bamona succès, obimi bamona video. Okutana. Il y a des vidéos qui circulent déjà, les news a posté. Tant obimi. Bon, na koti nga na koti cachot te. Yo koti cachot te. Na garde à vue. Non, koti cachot ni nga problème bato bando yeba te. Nazali na garde à vue. Solo. Na koti cachot te. Oui, nazali na garde à vue. Natikala okota cachot te. Solo. Nafandaki wana. Mura de la presse, lokola chroniqueur lokanga, bafani ya Koffi Olomide batombokaki, j'espère que oyokaki yango. Babi baopondela Koffi Olomide DPI fakende ovanda. Yo oza content nango? Bon, fait eza ya mpasi. Nga biso mpo na nga kende ofanda, mpona mboka na biso bayebaka bavaleur ya baartiste te. Donc voilà, bayebi bavaleur ya baartiste te. Koffi Olomide ba bato basali mingi na musique. Lelo naloba yango, lelo so Koffi aza te, ata biso toza te, bana oyo bakoya, bagénération ya bana oyo ya bana bakoya, bayokaka Koffi. Koffi aza na liste moko etikali molai oyo ekosilaka te. Po le preuve ane, bamama na biso bayoka bakofi, biso mpe bana toye toyoka Koffi, bana na biso mpe ntango koyeba bayoka Koffi ya bana. Donc Koffi aza motu moko bakonéglige te na mboka oyo. Soki ke bafani badécide bazwela ye décision ake fani na mboka mosusu, na komona yango normal, parce que kosalir réputation ya artiste ya bongo, c'est pas du tout bien. Mura, relation nini ozala yango na bamusicien? Yebisa biso. Nazalaka relation na ngai na bamusicien, tozalaka bango nyonso, tozalaka bongo bon terme, sauf ke bango bakoma tozalaka. Wana relation bien na Déplique? Oui, oh, Déplique kutu motu na ngai. Na Robino Mondibu? Ouais, Robino Mondibu, je salue en passant. Maestro Fabre? Oui, Fabricas, le même. Miel de Son? Oui, le même. Yo toto tosolola na ye avant bayota kokanga nga, fai tosala émission, naza mpe. Ferre Gola? Ferre Gola, bon, non, nake nazwa temps ya kokóma kuna te. Motu nyonso oyo ozala na ye bien, eza motu oyo okóma mpe place arepetaka, ozwa ata mwa temps ozwa na musicien 3 4 musicien. Na ngai na nasola na musicien moko te, ni porte parole ni mutu, donc nasola na ye te, c'est-à-dire ke tozala bien te. Te, nazwa mpe temps osola na ye. C'est le Strong? Te, ye oyo toli papa déjà, makambo tolongo ye kotama musicien. Musicien. Te, tolongole déjà kota bamusicien déjà. Ere oyo aza soki kota bamusicien te, déjà lipapa totie mopanzi, totangaka bamusicien oyo basala. Mura, yo olingaka bobunda na Sele oyo? Tobunda pourquoi? Ye aza ndeti ngai naza pwa moko na Sele oyo te. Tobundela nini? Ye azosala makambo na ye. Ere osele tolamusa, ateka mapapa. Kozala monene eza kozala makasi te. Ateka ni mapapa te na kima. Donc voilà. Mura de la presse, nayebi te, yo mpo koma okotela da Héritier trop trop trop, mpo koma mpe mwa soda ya Héritier Watanabe, aye kobimiso te. Ngai Goga. Information bien. Namona moko Héritier Watanabe. Te, ngai nakumisaka Ferre, Fally te. Ngai nakumisaka Fally, nakumisaka Wera, Koffi, Fabrigas, baartiste nazalaka na bango, tosololaka, toza na mwa bapont oyo esalaka ke nakumisa bango. Donc voilà, bamisusu natangaka bakombo te, tozalaka na bango te, tosololaka te, nano mpe nakenda bisika barepetaka te. Donc ayo obimisaka pourquoi? Nga moko deya makambo po nga moko mpona bibima, fo moto ayo obimisaka nabimi na poche na poche na nga moko, malgré mwa baintervention, barelation eyaki, mais mbongo ebimi na poche na nga moko, ya motu te. Mura de la presse, boni Minda Taylor? En fait aza asala makambo na ye, azali. Oh, mais totomona naomona osusu poste bavideo ya GDG te, parce que totomona tosalela émission moko vite fait awa, yo komi traître. Bino bachronifuati, y a un problème entre bino mibale? Te, en fait naza naoza te traître. Pourquoi? Ngai na ye tozalaki en bon terme. Nga kuna kamwe komona video asalelaki nga, parce que jour oyo nakenda kosala émission na Maître Ninja, ezalaki jour bayembaki nga mpe na plateau ya Filme na Filme. Donc le même jour wana na moi tosala émission na Filme na Filme, batia nga plateau moko na Janvier, nazodéfendre ko makambo na ye ya site, mpo balobaka site ezalaka ye te. Tosala émission moko, nazodéfendre ye na pokwa nango na ye osala émission na Maître Ninja. Ye ake oloba na émission ke Maître Ninja azwi nga, aconvaincre nga tozala contre ye, to bato contre. Bon, en fait nalandaki yango te, parce que na comprendre eza makambo internet ekendaka bongo, mpo Maison Mère bazali na mwa mise en attente na ye, parce que makambo ya Karine oyo ya bapardon esalaki eningisa mwa internet, mpo ye andimaki pardon ya Karine. Voilà, donc ntango ngai nakeyamba Maître Ninja, totanga mpe kutu makambo na ye te. Nasala juste makambo oyo ezalaka ya ngai, ya chaîne na ngai, parce que na moment wana nakoka kokotisa makambo ya Maître Ninja na chaîne ye te, mpo ye na Karine déjà babongisaki. Donc voilà, nakotisaka na chaîne na nga, ecréer mwa bapolémique. Maître Ninja ngai bangai nakóma na Maison Mère, na banda kosala promotion oyo ye asalaka ya Wera. Nasala promotion ya bongo yango, nakendaki pa Maître Ninja mpo tocontre par rapport à pardon ya Karine, ndenge andimaki. Elobami elobami mwa trop, bato babengi ngai très très o Maître Ninja aprometaki ngai na kozwa baabonnés, bakoya kos'abonner na chaîne na ngai, na kozala na baaccès ya kokota na Wenge Musique ya Maison Mère, ya kozwa bainterview et tout et tout. Bon, na ye okamwa, ye osala deuxième vidéo moko, alobi ke o moto akabole na Wera aza te, alobi ba n'importe quoi. En fait ngai nayebi kaza ser, tozalaki na ye bien. Bon. Ndenge ondo osala bon mpo ando ofutola? Oui, oh. Bon, mosala ofele ezalaka nofuta ngai. Elle me payait vraiment, abanda kofuta ngai, nazalaki ni salarié. Siko par rapport na ndenge ya relation ya bino mibale bozalaki na ntango yo moni ye atomboki, asali video, aso contacte te, obenga ye, tuna ye problème nini, toweli osilikeli nini, boye na boye? En fait ngai azalaki hypocrite te, naloba yango déjà, nakosede ngwende te. Nde naza boye, ntango nabandaka guerre na Karine, ezalaka na site ya Mida te. Bato bayebi nga bien, bayebi guerre na banda na Karine, place na wutele na basite na wutela. Donc nakuta Karine na Mida bazala na guerre, tokutani susu bato ya site moko, tosangi, tomatisi guerre wana. Ntango na banda mpe kolobela Wera, Fally, nani, Kofi etu etu, eza mpona Mida te. Nakuta Mida alobelaka baartiste wana, tosangani susu, tosali fait. Donc voilà, ye lokola opinion na ye ezalaki ya kolimbisa Karine, ngai nakoka kokota na makambo na ye te, mpo toyebi internet etambola bongo. Mutu moko soki akende na makambo na ye, ngai mpe naza na makambo na nga na osala. Donc voilà, ye lokola alimbisa ye Karine, ngai nakoka kolimbisa te. Nalobaki yango déjà, na kosede ngwende te. Par rapport nde nalobaki na kosede ngwende te, bato bamoni yango mabe. Il fallait kaka ngai mpe nalimbisa Karine ndenge ye mpe Mida alimbisa ye Karine. En fait ngai azali na makambo wana te, nakoka mpe kolimbisa Karine te, mpo nakoki kosede ngwende te. Ngai nasedaka na ngai ngwende te. Ye lokola amonaki alimbisa Karine, c'est bien, alimbisa ye Karine, mais nga mpe nazalaki na objectif na nga mosusu na nda okende nango. Ye nde amoni mabe. Mpo na nini? Namonaki nga nakoti Maison Mère mpo na ye, ke nde nakoti Maison Mère bongo nake mpo na trahir ye. En fait nazali mpe na ntango ya kobenga ye su te, mpo ntango namonaki video asuka asalaki, namoni déjà ke mwana mai abebisi, mpo bato babengaki ngai. Ntango video wana ekoti, bato babenga: "Oh, ndeni mutu na koloba boye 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 boye." Kolonga mpe na nakoti, natali, mpo ata ti oloba na bato lelo, nayoki bato mosusu baobenga nga: "Mida alobiki, alobaki na yo te, alobaki na garçon moko basala na site na ye boye." Bato ti baoloba bongo, bango bayebi te. Mais ngai nalandi, nazwi ntango olanda video wana, na analyse bien makambo mosusu banda oloba na nga, ata oloba na bato mosusu, mais mosusu banda oloba na nga. Kutu na commentaire, garçon moko akomeli: "Keba na mour, faut faire très attention." Ayebisi: "Tala émission na nga bien, oyoki makambo nalobi kuna te." Donc c'est à dire ke alobi na nga vraiment, lokola déjà akendaki nango bongo, mpo ngai naye tosololaki jour ya suka na ozwa mbongo na nga salaire, atunga: "Okocontinue kosala mwa deya na oti osala émission na Maître Ninja?" Nga abi: "Oui, nakosala." Ah, okosala, c'est bon. Ayebi déjà ke toza en bon terme. Maintenant monaka mwana mai alali lobi lobi kuna, alamuki, asali video contre nga. Namona ye déjà ke eza wana alingi asopisa nga. D'autre part nga mpe naleki, nasali droit de réponse, na expliquer par rapport po alobi ke bino bato boya na Kinshasa, boya mikolo mosusu te, boyaka mpe poto te, bokosuka kaka na Kinshasa. Yango na ngai nameka mpe koéclaircir ye: poto eza suka mokili te, eza finalité te. To wana bato bazala na Kinshasa awa bien, bavivaka bien, bazalaka bien na Kinshasa ke motu aza na poto. Pour le preuve ani, Karine ti aza na poto wana, atikala kozala l'aise te, mais eza na Kinshasa abanda kotambola na ye malgré baranda, akotaka mpe babisika mosusu, akoti mpe na kimia, mais na poto kuna akoka kokota te. Donc voilà, poto eza nango esuka mokili te. Oke okokretiele baningo bana na Kinshasa, nameka mpe kozongisa mwana mai par rapport a makambo wana. En fait nayebi ke c'est une sœur, tozalaki na ye, ngai nakozala rando na ye te, nakoluka rando na ye te. Donc voilà, aza sœur na nga, toza likambo ekozala na kobanga mpe makambo. Kobanga makambo ndeni? Nde osoigne quoi. Ya. Te, nakosoigne na, oh, en fait na nde na problème na ye te. Ah, yango nde ebangisaka bino. Ah, nga mpe na mura te, nga mpe naza mura te. Yango nde nga nabangaka biloko wana te. Tobangisa nde bato toatakaka. Nga nabangaka biloko wana te. En fait, namoni ke mwana mai alobi nde mabe na nga mpenza te, akoti yango na basource ya mabe te. Pourquoi na déconne? Ye atalisi nga na video. Ozala mai no ozela te. Te, yango nalobi adekonaki te mpo atalisi nga na video. Nga mpe nazongi, natalisi ye na video. Moto adekone ye, moninga aza te. Pour dire que moto akobangana na moninga aza te, sauf que tokobebana te, mpo ye mpe alobako déjà video. Nga na Moura, c'est la famille, tokobebana te. Oyo amoniki akobebisa, bebisi na ye, mpo nga mpe nabangaka guerre te. Babe internet ezango église te. Donc voilà, sauf que na travaillaki kuna, toza en bon terme. Nga mpe na chaîne na nga, naosala makambo na ngai, c'est tout. Merci, Moura de la presse. Tokomona biso na suka émission na biso ya lelo. Na ngai nazwa mpe natambele te, parce que outi na gendarmerie, mais mbongo outi na mairie en fait quoi. Mais pour fêter victoire. Te, biso victoire ya libela. Ah, bakanisi nga bakokasanga, bakomisanga kwa gloria asala 4 jours. Tala moto azolela, asali jour moko. Tala. Olali nde na butu moko. Te, butu bakanga na heure nini, espace ya bacombien des heures tocalcule? Bakanga na 18 heures so 19 heures, nalali na 8 heures. 8 heures makambo nyonso tobandi papapapapa, dossier esila so na 11 heures. E eloko te bo gloria moto alala 4 jours. Nga so bakomisaka na place wana te. Merci, tokomi na biso na ntango. Naofete déjà, eza deya kofete déjà mposi na bimi na libanda. Kwa tokomi na biso na suka émission na biso. Mais Moura, na obe na okanga o temps ebele te, mais question moko ya suka kaka po tosisa na biso. Ndenge okomaki na grand libolo bongo, mpo kotokendaki wana mpenza par rapport, mais mwa likolo otire leçon nini? Otiki kofinga, ozongi na droiture to? Nga natika kofinga te. To ozwi no leçon te, mpo wana mpe ezali nango fan. Bonjour, eza sikoyo togwashi mpenza. Achange plan. Nga siko nasopanaka te. Moni eza bato oyo bakangaka bango, anda ntanga kombo motu, babimisi ye, aluka masque kombo wana déjà, babenga yango sopisi. Donc basopisi yo déjà, oya puissance su te. Nga sikoyo nafingaka nanga motu te, natangaka kombo motu te, na leçon na koatire te, mpo à chaque fois bokokanga nga, bozalaka na preuve te ke nafingaka motu wana. Donc voilà, naza nga na leçon na tira te, mpo wana okweyisa ngwende. Te, ngwende nga nasedaka te, nasedaka ngwende te, jamais naseda ngwende. Donc voilà, na leçon na atire te, mpo na kocontinue mosala na nga ndenge ezalaka. Oyo amoni ke lete ka ya koko nika nde nalobaka leta ya koko no to ya mama na yo, zwa lisusu video, kende kotika ngo na leta, alobaki afingaka leader songolo. Ya toko eza leader molai to ya mokuse? Te, mikolo tona baleader ya milai basuki kaka Kofi, Fally, Wera, Fabregas, bana nyonso. Bina Philippe azala mokuse? Aza mokuse makasi te, mokuse makasi te. Par rapport à mokuse shaba, Bina File aleki ya solo. Bina File aleki. Par rapport à Dominique Mangwa? Aleki. Bina File aza mokuse. Te. Yango aleki na Aleki, ah, aleki. Ngam na oyebi so aleki, aleki. Donc baleader ya mikuse batikali kaka wana. Aza mpe kaka mwa ye moko na mwa génération yango, azalaki ye nde kaka namoni mwa mokuse. Donc voilà. Merci, Moura de la presse. Biso na suka ya émission na biso. Au mot de la fin na ezali na bafan noto oyo basaketaki vraiment ebele mpona arrestation. Bon, on est là, bobanga te, nous sommes là toujours pour le cas de boulot. Babi tokosede ngwende te. Biso tozalaka na bawera, tozalaka na bafally, jamais toseda ngwende, mpo toza na baartiste oyo babetaka dire, toyebi déjà bango. Oyo omoni ke awa na makambo oyo batangi yo te, soki oza na yo linzanza. Donc voilà, merci na bato nyonso basoutenir ngo, balalaki bapongi te mpo na nga, surtout partenaire na nga Fantôme, ye nde nazo insiste mpo alalaki te butu mobimba, ezalaka recherche. Bokomi étape nini? Merci na yo. Te, du basengela puissance. Donc tala kaka ye mpena atindi nga magistrat ya grande instance na ntongo wana mpena pampa de la part de tout le basenge. Merci ekomaki. Merci aya Myriam Wete, yaya bastar, merci na bino nyonso vraiment bozalaki branché, hein, po bozalaki branché na ngai, mpo bato nyonso to te bazalaki branché na yo, oyeba bavrai vrai na bafaux faux. Donc na place nde toyebaka makambo nde ezalaka. Merci na bino nyonso nela, tokozala toujours babi. Bobanga te, mpona okontinue kaka boye, bokanisa te ke o atiki te, ngai natikaka te, toke. Vie Dino Liaki, babi kote Fally Ipupa déjà bato balalaki te. Kaka baboyi Fally, aboyi okota, po Fally akota makambo oyo eza lourd, mais quand même babureau ya assistaki vie Dino. Merci, on est là. Merci beaucoup. Tokomi biso na suka émission na biso lelo. Merci ya Merveille Mapui, ya Flore Makinisi, Peggy, ma préférée. Bango baye na Mura de la presse. Merci ya Dibu Talatala. Tala lelo oyo namona ekanga namoni esu lelo. Merci archevêque de la presse et puis merci à tout le monde. Merci beaucoup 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 na code mondial ya Willy Moshel notre vieux. Vieux kaka ndenge ozosala. Ya ba star ya Miriam Wetu napesi mpe mbote. À la prochaine, bye bye. Ciao. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, Lokamba. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.